Kobosana te, kobunga rumba te, kobunga rumba te. Ezaka site moko, Image ya Congo, coin ti coin, epai ya la patronne, hein? Babi la patronne Yvonne Niandabu. Yokaka bakombo. Donc bakombo mosusu ezalaka soki oyoki yango boye, osanti neti baofinga yo, mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site na odécouvrir bamerveille eza na kati. Ngasi nakosa. Oza na Afrique du Sud, oza na Égypte, oza na Mali, oza na Tunisie, oza na Londres, oza na Belgique. En tout cas, tika nayebisa, oke masolo ya bien. Donc Image ya Congo avec mwasi ya mbingala, patron na ngai oyo mpe yebisi bino, bopianga confiance mpo mosala to osala mikolo na Kisasa. Tara bino nyonso bondimi yango mpona baproduction na bino. O nangaki film moko boye, o théâtre moko boye, équipe ya makasi na Congo, équipe ya makasi na masolo neti mikolo to osamba te mpo toza sans tranquille. Équipe ya makasi mpenza na Congo mikolo. Donc bopia biso confiance. Soki oza na matanga, benga biso tokende. O anniversaire, benga biso tokozala. O te bosala visite moko, namona mama kala, tokolakisa o mama bino mona kala. O ndenge nini Kongo mikolo ya kobenga biso. Donc benga biso na numero na biso wana, okozwa information nyonso. Soki totiango na net te, okozwa ngo na numero na biso 00 243 89 51 11 999. Numero yango wana, babi numero moko kaka. Ouais, c'est vrai. Santé vierge en pleine tournage car alemba na minute oyo azotourne film ya sika. Bana poto, bafanatike to balingaka marchandise, balelaki ya trop prix. Film nini ozotourne susu nzingi tozomipesaka bapib ma ebele ebele ebele. Cette fois na bana bino eke bulo ezongi ekokokisama kaka. Ezali film ya sika oyo ya mode modero yaya baleki ebele oyo ya fulafula. Misu bazobunga, misu bazondima, me bazondima kaka ye moto asimbi bible wana ya film azosala bulo ndenge mabe. Baproducteur tosala mosala tolaka gaza Choco Milboron Tirano avec 100 kilos gratuit d'avion. On a napesi ye marchandise, c'est moi. Mais Choco Milboron Tirano napesi nga na bagaza. Parce que lelo oyo osala mpe moins fort que totournaka tout moment, tozalaka toujours na actualité, tosala bien quoi. Mais à travers toujours en collaboration na biso baartiste oyo tosala mosala, baproducteur eza na respect na bango mpo talaka bango sa bango biso mawa pe nalingaka bango. Bavenanga bamajor bisadidi wana, ba Alpha Bokole wana, bavenanga bagile bavo bape talaka. Mon nom propre, c'est Louindula, poste nom c'est Lutumba, prénom c'est Brini. Donc Britou wana ezalaka vraiment prénom nanga. Et surnom c'est Ronchandise. C'est lettre B en majuscule. Oyo obelanga José de Londres, Basila Garé. Abenganga B comme bonsoir, B comme bonne année, B comme bon appétit. Donc autrement dit lelo qui Ndabika. Wana nde eloko ya mikolo ndobika ekangi Kisasa. Donc eza pibe oyo nabeti na makaku saisai Jeni Mokango kuta alobi ya eloko ekangi boye. Nayebi te soki nalobi kozala babi kotomboka mpona Kardashian nasala Kardashian, Kardashian Paris vraiment bobengi te kotoyo makambo ezolobama fort mpona kwapa na Jadi Soso, Jadi Soso, Aminata Mbowa, boza ebele bakardashian Paris. C'est-à-dire nabetabeta ngo mwa trop, mais mpona korappeler na bafanatike mosusu batalaki te nde na babaki na ute pa toujours Molex à l'époque. E lelo kobima na nga bayeba nga te mpe na mama Mbaloso na banzonzingo wana. Merci na Major Bisadidi na kini mpena c'est mama Mbaloso, mais na libanda neti banzonzingi mpena bayeba nga libanda, c'est Major Bisadidi, vie na ngai, leader na ngai, vie na ngai, leader, grand prêtre. Merci na yo. Nga mpena nasepela na bato tu basalaka mosala te. So nabi idole eza un peu difficile, mais nasepelaka na ya na ngai. José de Londres facile agara aza vie na ngai ya chambre. Nasepelaka na Saisa Emaka Kongwa, nasepelaka na bandeko to basalaka mosala na bango bien quoi. Donc oyo to basalaka bien, nasepelaka na bango. Nabi bien, nasepelaka na yaya na po moni lelo na yaya na ngai, bato bayebaka nde te, bato babulaka théâtre de Londres. Ayebi nga na nkombo ya Lutumba oyo tolali ne palais moko bigogo ya palais oyo père na nga vie Gabi fakogolo mo gogo di de Londres lamuka boye José, hein, faut bengi José ya na nga. Donc ye moko te naloba boye na Suisse aoseka mpo ayebi ke so abenga Lutumba wana agazenga ye Lutumba ozoka tokimi nsiki ayebi tala atangi de Londres, atangi Junior Luindula, Papi Papi, ozo comprendre, bamaku ayebi wana ve na nga. Sikoyo de Londres abetolo lisolo ya Mazantomo ya Orange, lisolo ya Mazantomo ya Orange à l'époque. Question yango ezala kaka idole na yo ni nani? José de Londres, napesi bambote ebele wana ve na ngai. Nabi boye, so nabi idole eza un peu difficile poso na lomona nga loka orgueil. Nga na idole te motu moko boye nalingi nasala lokola ye. So otali nga nanga bandenge ebele nakendaka lindon boye logique, mais nasepelaka ne, mais idole pene eza un peu difficile ke nakosa pe te, eza normal, eza esalaka so nandimi ndesi mikolo oyo naosepa na ve nanga mompoi ve ya bapataki, ve ya bailario hilaire, ve ya baikele luvumbu, ve ya bamatumo na room, me babunga moto areconnaître valeur na ye. Ngai mompoi nakosi fe. To reconnaître valeur na yo, yo ninga mpe na reconnaître valeur. Nde bavelanga batus pepele ya metolo na Londres, mobali ya mama Emily Nzemba. Siko biloko na beti oyo ya likolo, ozomona bacomplet, bachapeau oyo na basengle, c'est Zewa le Baron. Mais na se ngai Jeni Mokango, mwasi ya pembe. Nalobi mabe so na bino, naloba bato bamonango mabe, mais bato bayebi nakaboli de na ndenge ya mabe te. Tozocontinue, babi Butu alobaka mwa mingi, bosupporte vraiment Butu. Nayebi te, tosololi na idole ngo mazoboyi oloba, nayebi te nini oyo Butu asala oyo esala bato bayeba. Si lelo nasepelaka na pièce wana, eza parmi bapièce oyo ezala meilleure na monde na nzunzingi. Napesi mobala pembe Duteka pamba, bamisu nasolaka na bango te. Yango mpe toyebi. Misu nasolaka na bango te. Duteka pamba, mbote ebele na yo. Misusu vraiment, donc tant pis pour vous quoi. Duteka pamba, bambote na yo, napesi mobala pembe. Nabowela mpe nini? Malembe na répondre na wana oyambi Brifit, oyambi mpe na Brifit soro nanga malembe. C'est-à-dire pièce oyo esala succès vraiment, nazalaka nango ti lelo, etikala singa. Tous les mboka nakendaka, na joua na bagrand moto lokola Papa Takinga, bato banda kotala bango, totala bango na batv. Mais je suis jeune artiste oyo na jeune bato Papa Takinga na carrière na jeune Papa Kwedi, eza avantage mpo na nga na ndenge mabe te. Mpe natuni yo question te, Jinasa Maula na oseleka mabe na Nancy Jaika, owelaka nini? Ah? Owelaka nini? Ah, na nani nazoyoka te. Oyoki déjà. Ah, naza fanatique ne mabe Batista. Eloko esalaka bien combat muna na Undertaker, c'est-à-dire Batista aza catcheur moko boye, so akoti na scène, yaya tala anyama homme animal. Makambo yo mobima. Homme animal. Nabi Batista oyo akatia te, Batista oyo artiste. Ya comédien nazoyeba ye te. Tika makambo. Me nga nayebi ye te. Tika makambo ozoloba. Oswana Brifi petit ave mompoi Batiste, Batiste nga nayebi ya catcheur, abundaka bien. Undertaker, babunda na Undertaker, na beta ye utu na fanatique ya Batiste catcheur ete nasepelaka ndenge atia boye. Elo osepesanga mingi, babengaki homme animal. Bata théâtre ndenge ozoloba wana, nazo reconnaître nayebi José de Londres, Dutse mobala pembe, Batiste abengaka pembe oyo ya catcheur wana, mobala pembe Dutse Kapamba, tosolani elobi, donc biga quoi. To Batista oyo ya artiste comédien, oyebi ye te? Aza na kombo lokwanga mpo nazoyeba ye te. Ata bato batala biso ba Laurent Professeur. Tangelanga bamayonnaise esalanga bien. Otangeli ngai bapapi Kader, otangeli ngai baya Modero, ba Irsile Peshanga, Black Line, babelle vie, otangeli nga bango, ozocomprendre, bakeso. Otangeli nga bango, yo otangela nga bacatcheur, oyambi comédien. Soki olingi otanga catcheur, yamba Edingwe ve na biso, oyambeli ngai Yalumus ve na biso, oyambeli nga Kabo. Azalaka Kabo, azalaka na jipo ting ting ting, oyo baseri wana. Te, nayebi te, nayebi ke Batiste catcheur anglais mpe mobu groupe nini nayebi komo, nayebi La Mama, nayebi Chic Choc Loyenge ya président Ngadios, nayebi donc le vainqueur ya Caden, nayebi désolé hein, tu parles avec lettre B en majuscule, l'homme de marchandises, autrement dit Choco Milboron Tirano avec 100 kilos gratuit avion, autrement dit Kindobika. Ah ouais. Voilà, tokocontinue na biso. Petit ya batus pepele ya metolo, petit frère ya basylvie akaki na Liege, ya na nga na ndenge mabe te, mpo ngai oyebi Joseph de Londres, ya na nga ya Jani Fai mpe afingi nga likambo, afingeli nga, nayebi te, abengi nga petit na nga e mama na yo bili comprendre kaka na bifina sele bapela biso kwa meta la folle, mwasi kitoko. Donc président Caleb Tukebana, omoki na rakine te. Donc ve na ngai, ve na ngai, ve na ngai, nalingako mingi. Donc bato tu koza libanda, alisala ya na ngai, oyebi place tolifungana wana, ya na ngai, linganga to apesaka baconseil trop. Nayebi te mpe zoe tokokosala mwa, nayebi Fifi Majo ozoboya kosanga yango, babatiste nazozo koyebi ete eleki na biso. Fifi, tomeka mpe osolola mwa moke bonga théâtre. Eloko nini ezoboma théâtre na biso? Eloko nini pene ebomi théâtre Kongo? Piraterie. Yo oyebisanga bato ba bave na biso, bamajor bisalili wana, aose kobimisa mbongo na ye na moment oyo baloyenge, bamiyibi to swa biso baproducteur baza te. Abimisi mbongo ba Alpha Bokole mpo biso toyebana. Lelo piraterie eleki, bapirate bango baose retrouve te, baosala mosala ngo ndenge. Kasi bino mpe boza na Kongo, bokotrouve solution te mpona osisa piraterie wana? Te, eza un peu difficile depuis oyo yebi gouvernement esalinga mpona kamba pirate. Bino boza na bokoloba. Biso tosala nini? Biso tosala théâtre, tokoma, todirige bafilme, tosala to pirate ebongo soki bakonzi, ministère ya culture eza pourquoi eza un difficile. Ça va, tozocontinue na Brifi kaka nde nalobaka babi ah masolo ezalaka elengi wana toyambaki Brifi, babi bakardasha. Mère, bonsoir. Oza bien? Na nga mère na olola mabe. Ole. Masenganzi. Atala palais. Brifi, nyonso tobeta masolo ya théâtre, bato mosusu. Kote baza na kara mère esanga bien. Problème eza te, nayebi te, so tobeta masolo ya théâtre, mosusu Brifi wana jo wana ma yo te ka bote mosala, nayebi te Brifi yo. Yaya. Zelanga sisa yo okokatanga po ayo, nayebi te Brifi eza bote moto esala ye ayebana na monde oyo ya théâtre to eza kaka ozalaka mwasi mwana biso yango. Jenny Mukango, mwasi pembe na bi na ndenge mabe te, si lokona na kaboka nasala mosala na nzela mwa bien, bato baosepela na ngai, me nandimi te soki mpona beauté. Beauté bon bapesaka mama botinga Luyindulu, Elisa Kemolopeya, et puis lelo so naza boye, ezaka tokola nango, tobotama nango grâce à babe na biso wana libanda mboka, basalaka mboka. Fleri Litoki, masa na nga, le terminator, aoza mpe na kola moko alela tindela ozomprendre efe na ngai Sadis, efe na nga Sadis, mwana Poto, mwana Paris, ezali mwana France ya solo, efe na nga Sadis akechakaji. Nasalaka depuis kala, bino boyesima nga na parrain na yo, boyesima la patronne nani, Yvonne Mianda, la patronne Miandabu, la patronne. Namoni yo te, kombo na eza bien ya ndako. Bayebi ke naza mbiaka. Eza kaka ke boulot boulot ko rejoindre. Kanjora vraiment yo kosimbaka image ya Congo ndenge kaka bopesaka biso kosala mosala biso mpe kosala. Merci na Beli Sangala, Herman Papa na vie nanga Rodingo na Paris, vie nanga Rodingo na Pala, Pablo Akimba mpe Alif Ngolo Wifi nayebi te lelo soki eza ya solo ke Emonaka te bandeko na nga bayaka kotourne bafilme, eza avantage makasi mpona biso baartiste comédien. Moto na moto ana vision na ye, lutseka pamba ye wana yaka kotourne kala te, azoya kosala bafilme. Tosololaki na ye, bandeko na nga bademi kala te bazoya, baya Jani Frère, abo Firenze ayaka, baprésident Kale bayaka. Eza kaka eza kuta avantage en réalité. Nabi moto na kozala vision na yebi bo Cameroun, bo Gabon, bongo Braza, bongo Angola. Bobetaka lisolo ya Angola te, mpona nini? Baartiste akokende mboka nyonso oyo ekomema ye. Bino mpasi mingimingi bautaka. Ezoloba basi oloba mwasi te. Mwasi bacomédien mingi baa na poto, bazosala eloko ye bosala théâtre. Yo soki mwasi na poto oboya nani olofi bambebo ndenge wana, yo moto oyambanga na émission, petukisi poudre nyonso wana kaka bamona. Ça, c'est l'ambiance quoi, c'est-à-dire eza nini, moto na moto ana vision na ye. Donc eza naza garçon moko boye, question bizarre, beta masolo wana te. Bongo soki mwasi nango kolinga na exploite na tele, balukaluke na bafesi, balukaluke na tele. Jenny Mokanga avandi, aza posé, esprit calme. Oyo lobi nini? Nabwaki yo mama. Yo kindobiga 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 ai ndenge mabe te. Respect na bana poto, respect na bastar na poto, respect na bango basalaka biso. Sa bango biso toza eloko te. Bato baboyaka bango wana, bastar botindela bango so eloko te. Bato to baboyaka bino, bave na nga botindela bango eloko te. Kayubi naza yala nga bisera bimo ntongo, ve na nga bimo ntongo, akanisi na mwa quelque chose atindeli bato batus te pene ya betolo mobala mama Emili Nzema na Londres, omonaka na États-Unis. Prince Yawoli les Zaboranski de Limbambe abimisa album esala succès tina Kinya, basingle na ye lizo litesu na pondo ebimi awa, blagi te. Bakristina Kwavuvu, tonton fantastique de Colorado, Papi Maibelanga aux États-Unis asali babino Empire Basket awa na Rwakading. C'est donc bakesi ya bino te bamadongo. Nakaso koyiba mpona fu na yo. Pasi na gare abeti des, abeti deux tour na kini, mais na bacatcher nde nalingaka mingi Batista nga nde na bacatcher po mutu na mutu wana distraction na ye. Balingaka babeta ping pong, bazali babeta dame, baza mene bacatcher Batista yo, donc idéologie yango wana. Voilà, Brifi, tokomi na biso bongo na suka. Bazela nini? Bazela pesa sika ezobima kala te, bakosepela nango kokokisama kwa pesa sika ezobima. Napesi mboto na général de Fao babi en direct de Nairobi, nazwa na Nairobi wana mpona général de Fao na mama Mbalusumu, zwa tourne baclip na be de Fao, grand traite, moto ya forme ndenge mabe te, barespect ebele na ye. Napesi Patricien donc na Ngola, bambote ebele na yo. Napesi mbote na Carmel Badiama na Luanda, bambote na yo. Kembo Nzila masa na nga, bambote na ya Jani Lutete, papa na yaya na. Bo Aziz, Fiston Mavinga, Bo Aziz, bambote na yo. Alex Fumusi, bato nalingaka bana Luanda, soki balingi babengaka na +243 89 633 0667, ekokokisama ndenge mabe. Voilà, merci. Merci, ngaka mwa tournage quoi. Oza na sa solo kitoko. Merci à trop. Merci. Ndenge mabe te. Kaka na bilamba, kaka na bilamba. Grand Jamba, toyebi te Veso azotravaille. Merci na Ivan Mianda pour la patronne à la merci na mama Tosuzane na makambo kolonga yango kaka. Merci na bandeko nyonso to balandaka biso. Nayebi ke bozebeli papa Flori photo na Londres, papa Flori photo na pesani te babi kolanda image ya Congo. Merci na bakardashan bazosala mwa mikolo tozala na bango babi ya biso ventre bere rouge na patrick Aminata Mbowa, Aminata Mbowa, babi Gina Kukinga, Gina Kukinga, pourquoi pas na Sylvie Moulou, bakoze bele Allegri ya Mputu, ebele wana bolingaka image ya Congo, image ya Congo. Merci na Zina Sichumbu ya Maula, ndeko na ngai, merci na Pesa Jetem, merci na Belisa ngai ya biso. Okutani bongo mbala nsima, otikala Kobungana te, kobunga ngumba te, kokunga ngumba te. Ezaka site moko, image ya Congo, coin ti coin, epai ya la patronne, hein? Babi la patronne Yvonne Niandabu, yoka bakombo. Donc bakombo mosusu ezalaka soki oyoki yango boye, osanti neti baofinga yo, mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site no découvrir bamerveille eza na kati. Ngasi na kosa. Oza na Afrique du Sud, oza na Égypte, oza na Mali, oza na Tunisie, oza na Londres, oza na Belgique. En tout cas, tika nayebisa oke masolo ya bien, donc image ya Congo avec mwasi ya mbingala, patron na ngai oyo mpe yebisi bino bopianga confiance mpo mosala to osala mikolo na Kisasa tara bino nyonso bondimi yango mpona baproduction na bino. O nangaki film moko boye, o théâtre moko boye, équipe ya makasi na Congo, équipe ya makasi na masolo neti mikolo to osamba te mpo toza sans rancune. Équipe ya makasi mpenza na Congo mikolo, donc bopia biso confiance. Soki oza na matanga, benga biso tokende. O anniversaire, benga biso tokozala. O te bosala visite moko, namona mama kala, tokolakisa yo mama bino mona kala. O ndenge nini Kongo mikolo ya kobenga biso. Donc benga biso na numero na biso wana, okozwa information nyonso. Soki totiango na net te, okozwa yango na numero na biso 00 243 89 51 11 999. Numero yango wana, babi numero moko kaka.